ndenga mumesanuka kezalinde tusalaka tango na tango mwana nkongo tekeleka bakampova yani binda mene mukukisunzula ili na mununtila maneba ntalisie nonkumbwa me bahele ntindi nguli amevulu munutila la makaba ye seja amevulu munutila la mazinga muno imwe makaba mazinga yenge kieno bambuta ibayaya yenge kieno makesa munzila Kongo yenge kieno bakumbata ya solo tuzali bakumbata ya solo na ba resistant ya solo o bazali na souci ya kobundila mboka tosikola mboka kende liboso na kanisi tozali kaka na sengo pe tozalaka na sengo mingi tango toyaka liboso ya tableau mpona koexplike oyo ezali ya biso oyo ezali ya kodefa te oyo ezali penda ya biso na makila pamba te balobi yo mutu soki obungisi bukoko na yo oyo tolobi culture na yo soki histoire na yo oyebi yango te ozali lokola nzete oyo bakati misisa to utar nzete wana ekufane pe ekokweya na yango ezali malamu mingi foto yebaka histoire kinkulu kieto tufoti zaya kinkulu kieto kwetwa tuka banani bayala nsi banani badirijaka mokili paito uta na paito zali kokende nyonso wana makambo leka ezali na histoire na biso na yango ezalaka malamu yo mutu foyeba histoire na yo eloko liboso foyeba histoire na yo soki histoire na yo yebi yango te ezali pasi pe mawa pamba te ozali lokola nzete oyo bakata misisa na se nzete wana etikale misisa ezali te suka nzete wana ekosala nini ekofane makasi ekolengila pe nzete wana ekwei parce ke misisa oyo ekosiamisa pe misisa ekoalimente ekolesa nzete eza lisusu te na yango mpona kotala malongi tozali kopesa malongi ya BBK malongi ya bundu ya Kongo bokoluka yango na YouTube obeti Tony Malisa ba emission nyonso kebima wana soki na Facebook obeti Baheleli Ntidi ekobima wana pe soki na site ya Pati Label pai wapi okomona makambo nyonso tozali kosala matondo na bino nyonso oyo bozali kolanda bemission oyo kasi bosabonaka pe pamba te soki ekoti mbala moko eyepai na yo matondo lelo tokokontinue kinkulu kieto 5e partie pamba te mbalo elekaki tosukaki awa na mbanza Kongo tango tosalaka 7 nzela Kongo oyo ekouta pai ne pai mpona eya na mbanza Kongo lelo tokokontinue tolobaki tango tosilisi misala nyonso pai wapi toponaki bantu otela bazali banani bazali baroi pamba te bantinu oyo mintinu oyo bakoyala Kongo dia ntotela lokola ezali Kongo dia ntotela Royaume fédéral Congo yango tobengaka bango bantotela donc tango azali kobenga ntotela kingandi azali ntinu oyo azali roi oyo azali koyala azali kodirige Royaume fédéral nyonso tango tosilisaki misala tosorganize ntotela ya liboso pamba te tolobaki me basemantoko asilisaki mosala na ye na 691 architecte Nema Semantoko asilisi misala na ye na 691 après 691 tobandi kosala 7 nzela Kongo oyo ekouta pai ne pai pona
kokoma na mbanza Congo. Kasi na 698 to bandaki ko pona deja bantinu evo bantotela oba koyala Congo dia ntotela. Kasi babale kufanda wapi vata dia mfumu evo nsia mfumu yakala mbanza Congo. Tozali na Congo, mbanza ezali ville ya Congo. Mbanza Congo. Donc ville ya Congo. Donc capitale ya Congo dia ntotela. Ntinu mwa bimayidi yazalaki ntotela liboso oyo toponaki ntinu mwa bimayidi sima nango tokeina ntotela zananga muwa. Ntotela zananga muwa sima ya ntotela zananga muwa toponaki ntotela mbala lukeni. Kasi tangu ya ntotela mbala lukeni toya kumona pai wapi batu tangu tosangana ki toutaki wapi toutaki na Congo dia Mpangala. Congo dia Mpangala tokena Congo dia Kwimba sima nango toyena Congo dia Luangu. Tozokende Congo dia Mpangala, Congo dia Kwimba, evo Congo dia Mulaza, ali toyena Congo dia Luangu. Congo dia Luangu bolandaki histoire de comment na Congo dia Luangu sima nango tokitaki na mbanza Congo. Doto sali boye to yeti awa. Sima nango tamu ntotela mbala lukeni. Na tamu na ye ne to bimaki lisusu. To bimi batu bapanzana ki lisusu muntinizia za Congo. Ntinizia za Congo walizali nini? Donc ba parti 4 ya Congo. Tozali na ba parti 3 ya Congo otobenga kama kukuma tatu malamba Congo. Ezali Congo dia Mpangala, Congo dia Kwimba na Congo dia Luangu. Esali misato makukuma tatu malamba Congo. Kasi tanto bingi to panzana ki muntinizia zanza. No. Muntinizia za Congo. Ezali nini? Ezali Congo dia Mpangala, Congo dia Mulaza, evo Congo dia Kwimba, Congo dia Luangu na Congo dia Kati. Mosi zole tatu ya. Moko mibale misato mine. Topanzani lisusu. Sima ya ntotela mbala lukeni tuwalaki na ntotela mba mabakota. Ntotela mba mabakota. Sima ya ntotela mba mabakota. Totela ngongo masaki. Ntotela ngongo masaki tamwaleki. Ntotela kalunga punu. Totela kalunga punu, tozali na ntotela nzinga sengele. Sima ya ntotela nzinga sengele, tozali na ntotela nkanga malunda. Totela nkanga malunda, totela ngoyi malanda. Nzinga sengele, nkanga malunda, ngoyi malanda. Nasi ukomona bakombo awa, bamsuba kubenga ngoyi, bamsuba kubenga ngoyi, bamsuba benga ngoyi. Donc, ezali bakombo, ezana kikongo, pamba teto lobaki, ndinga kikongo, ezali bandinga, oyo nyonso euti na ndinga kikongo. Pamba te na Ethiopie, toke na ngipiti, pamba te to bandaki na Ethiopie, toke na ngipiti, munoko tolobaka wakuna, ezali kikongo. Oyo euta kapa ya nenza la mpano na ya nkenge lufuma na kakongo. Après, minoko panzani bimi ya ndenge na ndenge ti tokoma lelo. Kasi bomona bakombo bele awa ezape na bikolo mususu kasi awa tozali kobeta lusansu lwa Congo, tozali kobeta kinkulu kya Congo. Totela nkulu kiangala 10e totela, 11e totela ngunu kisama,
kasi na ntango ya ntotela ngunu kisama mvuala ngani mbeba ekotaki na Kongo dia ntotela na sima ya ngunu kisama tangu tokomi na 1217 mutu ayaki kobebisa makambo ezalaki ngunu kisama te kasi na 1217 ezalaki ntotela mandiangu vuzi yandi wasumu na nsiku wa longo. Donc awa tubandaki kolanda la loi sacrée du royaume kodidia moyo. Donc nsiku wa longo ba loi sacrée ebebaki nani asumulaki siku wana ezalaki ntotela mandiangu vuzi malema makota munsi pasi ekotaki na kati ya mboka ya Kongo da ntotela bakulu bamwela Kongo banyafu na nti yoyo do basundulaki mboka pasi koti ngelele koti pamba te ntotela abebisaki mibeko. To bebisaka mibeko ndenge nini ozo sala selon la loi sacrée. Sima nango oko mona tango mususu makambo mususu mike eye de part et d'autre mutu azali mutu esengeli na mutu azala ferme tango azali kosala musala bunzambe même tango azali kosala musala politique ndakisa totela mandiangu vuzi wasumu na nsiku wa longo. Kasi na Kongo dia ntotela na organisation ya Kongo dia ntotela ndenge ezolinga ezala lelo ndenge longe ya Kongo ne makandala azolinga atwadisila makambo alakisa makambo ndenge ezali ndenge ezalaka na tango ya Kongo dia ntotela. Tango ntotela mandiangu vuzi abebisi bikila abebisi mibeko tokomona mbutaki mosi ngunza aye pona azongisa makambo na nzela pamba te loi wana ezali loi politique mais loi wana ezali loi sacrée pamba te batu babiekaka ube batu batangu mokonzi akomi mokonzi batu batiake maboko ezali nini batu ya bunzambe yango loi ezali loi sacrée. Donc oyo azosala mayala makongo ye il faut salela mayala wana bonso bwene na nsiku wa longo. Donc ndenge loi sacrée ezali na yango mbutaki mosi akoya ngunza ye ako zongisa makambo na nzela na sima ya mbutaki mosi nde ntotela nanga katanga akoya azongisi sikoyo makambo politique ma na vakialu kya nzitusu totela nanga katanga makambo ezongi mpase sili nzale sili kimi ekoti na kata Kongo da ntotela tangu ya kufaki tangu ya lekaki tozali na ntotela ntende kabinda kantende kabinda tangu ya leki totela mwa bikunene na tangu ya ntotela mwa bikunene ye totela mwa bikunene nde atindaka mwamba kongolo akende sikoyo kote ya Kasai kote ya Baluba pona ba annexe kote wana na Kongo dia ntotela. Kasi batu mususu bandimaki te pai wapi bazwaki ni mwamba kongolo babomaka ye yango ba malédiction mususu oyo ezalaki prononcer oyo elobamaki epai ya mwamba kongolo na kote wana ezali makambo ya mokolo mususu tokoyebisa bino nini oyo ni mwamba kongolo alobaki kote wana kutaka sai kuna na makambo oyo basala oyo babomaki ni mwamba kongolo ezalaki na tango ya ntotela mwa bikunene tango ntotela mwa bikunene aleki ntotela mbamba muzombo ayaki
landela ntotela mbamba mzombo tozali na ntotela woyo mphalanga. Tangu ya ntotela woyo mphalanga mvuala ngani lisusu ekotaki. Mvuala ngani tangu ekoti ndenge mboka ezalaki ngunza lisusu akoya kozongisa koya kolatisa lisusu nzela koya koteya lisusu pona bato oyo bazonga lisusu ndenge bazalaki na yango tomonaki Mbuta Kutumi nde ayaki pona kozongisa lisusu kongo dan totela bakiandika nzitu kasi awa tolobaki tango tobandi na 698 tina 1200 pa iwapi na 1217 Mbuta Manyandiangu vuzi abebisaki bikila kasi tango Mbuta Kimosi aye kozongisa makambo ngunze kozongisa makambo ale après Mbuta Kimosi tobandi na 1230 tina 1300 mutandu kia banyonzi otolobaka landi la tandu kia banyonzi donc na ère des poissons oyo bato mukili balobaka avant Jésus-Christ, après Jésus-Christ. Donc, aozali après Jésus-Christ, biso to bengaka après Jésus-Christ, kasi to bengaka tandu kia banyonzi, ère des poissons. Tozali na tandu kia bansimba, tozali na tandu kia nkamvu, tandu kia ngoko, tokomi na tandu kia banyonzi, sikoyo tozali na tandu kia kinati maza, ère ya verso. Wana zali mateya mkolo mususu, ba ere kendaka ndenge nini esalaka nini wana mateya mkolo mususu kasi awa tozali na kinkulu kieto notre histoire awa tozali siko na tandu kia banyonzi sikoyo tango tokomi epai ya Mbuta Kutumi aye azongisi makambo ateyi asali oya kokeka kosala na yango oya landaki tozo badula tableau pamba te awo sike ezali moke bolimbisi mpenza na badula tableau matondo na bandeko nyonso bolimbisi mpenza Mbuta Kutumi tangu ya ye asali kwa kwe kusala ngunza aye azongisi makambo sima nango ntotela kwa landa Mbuta Kutumi awa sikoyo tokomi de 1300 pamba te kuna tusuka na 1300 de 1230 tina 1300 awa tokomi na 1300 tina 1369 bantotela bodi balandaki wana ezali ntotela mutende ngidi 18e ntotela mutende ngidi sima nango nanga mutombo batu bayebi ketango muso mutombo ezali kombo baluba kasi awa ntotela nanga mutombo ayalaki na mbanza Kongo ntotela nanga mutombo landela totela nanga mutombo totela nzinga nuzoma na tango ya totela nzinga nuzoma tomonaki lisusu mwa mvualangani kotaki na mboka mvualangani désordre ekoti lisusu na mboka kasi ngunza ayaki lisusu kasi mbala wana bazalaki nefunza nini na ne mwanda munana bangunza mibale o bazongisaki makambo pende na Kongo ya ntotela pona makambo etambola lisusu pamba te na Kongo ya ntotela ezalaki ndenge ni beko ezali pe wana ezali ndenge tata nzambe mpungu asalaka misala na mboka o ezana botosi yango biso tolobaka ke religion na politique ekoki kokabwana te pamba te religion na politique bazali bana mibale bawuti
na libumu ya tata moko. Oyo to trasaka triangle oyo. Kasi loko la science na mivandite tozali na religion. Kulunsaku politique ya nzinga na science nkulu mpanzu. Donc tango tokosala na ndenge ya biso religion, science na politique bazali eloko moko oyo bakoki kokabola te. Na yango tango nyonso mbeba ezali koyaka awa na politique religion mutazo kokende ko bongisa makambo. Pamba te bato nyonso bazo kosala mosala oyo bazalaki d'abord baesprit pona baya kolata nzoto. Nzoto oyo pona ezala bien na kati ya mabele oyo esengi politique asala mosala na ye ndenge esengeli. Esprit d'abord ekena makambo ya bunzambe religion. Sima nango nzoto wana pone lia elata mutakolati sango nani muta science kulumpanzu makambo nyonso eza kosala bilwazu ba instrument kosala biloko nyonso oyo tokosalela kimpanzu mute kosala ko diriger mboka ko diriger biloko nyonso oyo mutu akosalela pona zala bien eza makambo ya politique. Politique ezali kaka te tokende na parlement tokende ka soko wapi tolataka ba costume cravate oke kusala politique. Non, politique musala nango ko bongisa vie ya bato oyo bazalaki bunzambe balati nzoto wana ezala bien na mabele eza musala ya politique. Na yango nefunza nini na ne mwanda munana bayaki kozongisa makambo vakiando kya nzitusu. Après bango nde kobanda 1700 1300 plutôt 1370 tina 1481 nde tomonaki ntotela nanga makaba. Totela nanga makaba politiquement aye afandi susu makambo bani ko tambola malamu siba ntotela nanga makaba ezalaki ntotela nkanga nimi. Totela nkanga nimi aleki ntotela nkuu mutinu. Nkuu mutinu tango aleki ale ntotela nzinga nkuu. Ezalaka nzinga nkuvu te kasi ezalaka nzinga nkuu. Nkuu ezali nzete oyo mfumu mwanda Kongo tango akitaka na mbanza Kongo na katikati va mbata mongo wa Kongo diantotela vakifulukyo kya kulumuki na mfumu mwanda Kongo. Donc moyi oye betaka wana donc mfumu mwanda Kongo akitaka sous forme ya moyi va mbata mongo wa Kongo diantotela esika wana nde bakuna nzete ya yala nkuu kuu nzinga nkuu. Pamba te na Kikongo ubena ba langue pe ebele eloko na eloko za explication nango. Nkuu eza eloko mususu, nkuvu peza makambo mususu. Nzinga nkuvu te kasi nzinga nkuu. Bomoni pa ntotela nzinga nkuu azali. Ntotela nzinga nkuu azalaka 24e ntotela. 24e roi. Kasi na histoire oyo balakisa biso ntoyebi kaka ntotela nzinga nkuu. Oyo batu mususu babengaka ntotela roi nzinga nkuvu. Kasi awa tozali koyekola kinkulu kieto ndenge ezalaka. Donc longa Congo wisidi muvutula
kinkulu kieto lusansu lweto vakiandu kia nzitusu aye kozongisa kolakisa biso histoire kozongisa culture na biso na kiti nango ya respect selon nalobi bien selon le Saint-Esprit. Pourquoi le Saint-Esprit? Parce que ye azali mutu oya kenda ko consulter ba archive ya nature, ye azali mkulu wa moyo parmi binunulu sambo ya izole, ye azali le grand mahaba, le grand mahaba, donc le grand mahaba te kasi le mahakuswa. Bolimbi si wana ezali tango to expliquer pour comprendre mahakuswa za nani mahaba zali nani ye ayebi ya ndenge nini wana ezali makama mukolo mususu pamba te lelo tozali ko yekola histoire tozali ko konter la histoire totela nzinga nku abadi ko diriger kasi tango tokoma na 1457 tokomona ngunza oyo babengaki Nebwela Mwanda ye amonaki ke bamputuki bakozoya na mboka oyo donc mindele bazwa na mboka oyo bétranger bazwa na mboka oyo kasi makambo bazokoya nango esengo te ayebisaki oyo ya yebisaki bakonzi pe ya mboka pamba te ngunza religion basalasanaka na politique pamba te bango nde bazoko encadrer ou baencadraka bato spirituellement yango tomonaki nzinga nkuu na 1471 bato wana bakotelaka liboso na Gabon kuta Gabon po babengaka Rio de Gabao bakotelaka liboso kuna nsima nango ntango tokomi na periode oyo Diego Kawa yaki akotelaki siko na Mpinda donc Mpinda bo tomonaka na Mbushiri wana kuta na Soyo wana komo nango kala yaki Mpinda Diego Kawa aye akoti na Mpinda ayelaki nini bambuta na bayaya nakanisi tango tata nzambe mpungu apesi mvoila na maboko ya bakongo apesi mvoila bâton de commandement na maboko na biso bayindo yango tindaka na ngipiti kuna bayaka koyekola bakotisa mvoila ngani bakotisa désordre ngipiti ebebaki Fumu Mwanda Kongo apunaka ni Mbemba Zulu toyokaki na histoire awa ni Mbemba Zulu aya na biso na katikati ya Afrique au cœur de l'Afrique toutaki na mutu alors to kita na mutema au cœur de l'Afrique pam iwapi tokosala alliance lisusu ya sika bato wana balalaki te bazalaki na ngipiti bakiti balandi biso étoile oyo tolobaka tala mbwete te eti sema mbwete te ezokoseloka mbwete te ntango ezokoseloka ale bato wana bamonaka yango balanda mbwetete bayeti kobebisa lisusu na Kongo dia ntotela pai wapi Diego Kawa koya akokota kasi eloko moko bato tango mosusu batiaka kate Diego Kawa ye na 1482 1482 akoti na Kongo de ntotela sikoyo na mitu na biso to batako kanisa
ba lebi ba lembi diego nani ntotela na biso nzinga nkuu kasi botala tango boni oyo Diego Kao alambaki ntotela de 1482 ti le 3 mai 1491 nakanisi 1482 ti na 1491 esali 9 ans. Atindaleke batu misato batu bakendaki kuna basololi na ye tiye mo bakenda bakuta na ye donc balembaki ye pendant 9 ans. Allez aye kozwa baptême bomoni na moya lelo tango na tango makambo te za ya mabe soko za ferme te oyoki na litoyo yo otindi na bongo mona otango mususu akokoza na raison tango mususu obosani ke makambo zalaka boye ntomeka nanu boye eske mutu wana ayena makambo wana ayena mutema malamu tango bango bayaki to yambaki bango lesengo buba lwa ka muntu to mieto beto to bamana tambula mukiese yezola to badiki la bombote kiongo no mintantu bayiza ye makani mambi muvonda kongo dieto tango bayaki na mboka na biso biso to yambaki bango na esengo penza na esengo na mutema to pese di bango biloka kolia nzoka bazalaki bani binemi bazalaki banguna bayaki pona koboma kongo na biso mabeni ni to salaka to moni bandeko na biso oyo bazali poso mususu kasi o tata nzamba kela pona to la complémentaire nzoka mutu na mutu azala mutema na ye trop bon trop couillon na yango to yambaki bango bake balembi nzinga nkuu ale alongoli bukongo ou bien atie bukongo na panzi azwi baptême nzinga nkuu akufaki na 1506 mbala simatango tokobanda tokokontinue sikoyo a partir ya 1506 pai wapi nzinga nkuu akufaki oyo tozali kobeta ezali notre histoire kinkulu kieto ndenge ezalaka ndenge longi ya Kongo akomili yango ndenge longi ya Kongo a yebeli yango ndenge bakulu bamwela Kongo bayebeli yango oyo ezali véritable histoire na biso ya Kongo ya ntotela nakanisi lelo tosuki awa na 1506 pai wapi nzinga nkuu akufaki kasi ye abotaki bana oyo baremplasaki na kibukonzi na Kongo ya ntotela bazalaki mibale nemvemba nzinga na nempanzwa nzinga nempanzwa lumbu mwana liboso nempanzwa nzinga na nemvemba nzinga kasi bango mibale tokoyekola yango pe tokosolola yango mbala sima ndenge baka ekabwanaki ya Kongo ya ntotela moko azalaki kote ya tata moko azalaki bonso bone na nsiku ya kolanda donc bukongo azalaki pour ndenge mibeko ya mboka ezali kasi moko nemvemba nzinga azalaki ndenge baputuki babindele bayelaki na makambo wana nakanisi tosuki awa lelo tokokontinue a partir ya awa ya liwa ya ntotela nzinga nkuu matondo na bino nyonso bozolandaka kinkulu kieto
bozali kolanda ka mission pe ya nsiku musu pamba te tokomi na tango moko o ezali très grave esengeli toyeba bubiso esengeli toyekola bubiso esengeli tosala